Shalom, shalom, maman, shalom. Puna sala osalaki na Golgotha, libota na yo Yesu, eleki bule, esepelisi motema ya Tata Nzambe, miteme pusali Yesu, liboso na yo, nzima loyembo na biso, libota na yo. Oh Yesu, mosusu te lokola yo. Oh Yesu, Shalom, shalom. Shalom, maman, shalom. Maintenant, c'est bon? C'est bon. Notre téléphone. Aidez à évoluer. Gloire à Dieu. Shalom, shalom, maman de France. Shalom, shalom. Shalom, maman Paulina. Zamba Pambola, la bienveillance de l'intérieur. Amen. Amen, amen. Bandeko boye de biso ko partager, bo inviter bandeko biso bo rejoindre biso na biso lelo. Ya dode ti partager Maman Dorcas, invité pe Maman Déborah. Gloire à Dieu. Gabe nazo invité, nazo partager. Ba oyo ba Olanda biso. Gloire à Dieu.
makele eza kote nini mama Ah, nazoyoka yango te. makasi ondire bana Ah, bandeko boyeba biso kopartage kuto kozopartage nzambe aza bien apermettre biso kozala ensemble na pokwa lelo eza suna esengo kokutana bino lelo vraiment nzambe apambola présence na direct ya lelo bokoregrete kolanda biso bezali amen, amen. makambo ya bien eza koto Gloire au Seigneur. amen maman maloba ezali Maman elle dit qu'on nous attend là-bas, ça coûte trop de bruit. Je dis aux autres de faire pas de bruit. Amen, amen. amen bonjour maman Nzamba kumisama. Tozobanda na kobondela, éternel Dieu, nous t'élèvons, le roi de gloire, notre Seigneur, notre Maître. Nous te recommandons ce moment entre tes mains. Jésus, tu es notre Créateur. C'est toi le pourvoyeur. Tu as prévu que nous ayons encore ce moment pour partager ta parole. Seigneur, saisis les cœurs de tout un chacun. Dispose de nos cœurs, Seigneur Dieu, à l'écoute de ta parole. Tout ce qui ne vient pas de toi est loin de nous au nom de Jésus. Nous invitons que le Saint-Esprit seul, l'Esprit de gloire, l'Esprit de vérité, l'Esprit de vie qui nous enseigne toutes choses encore ce soir, au nom de Jésus. Amen. amen Kolo akumisama émission na biso ezobanda sikoyo toza na thème oyo tokolobela na pokwa na lelo sur l'hygiène corporelle. Tolingi vraiment to partager parole oyo na kombo na Yesu pe tolingi tolobela sur certains points oyo tokoki kodécouvrir to oyo toyebi et salemaka pe na ba point mosusu surtout que tokomokoma na batemps oyo tolingi vraiment que toyeba préparer lisusu bana na nzambe pour la propreté. Quand on parle de l'hygiène, on voit vraiment la propreté. Na komélanger moke na français mpona bato mosusu oyo mpe balandaka biso bayebi monoko na biso te bakoka kocomprendre de quoi il s'agit. Amen. Alors nakobanda nakopambola mama Paulina na initiative oyo lisusu tobandi semaine à lelo initiative oyo ya koyeba koparler sur certains points parce que eza na bamateya mosusu oyo toyokaka na église, eza bamateya mosusu oyo toyokaka na baministère oyo nzambe aopesa biso po tokoka kopréparer peuple de Dieu aussi ya kozalaka propre na toute bonne œuvre. Alléluia. Yango na remercier lisusu na grâce oyo nzambe asali biso toyeba susu kokutama na période oyo la fois passée tolekaki na conférence oyo nalobaki une grande conférence parce qu'il y avait beaucoup de gens de partout de l'Afrique, de partout qui nous suivaient. Alors, c'était vraiment une conférence internationale. Lelo sous tozo banda sur émission o ezali sous international parce que ça na batupe o bakolanda biso o bazana biso te. Mais bakolanda biso na musika. C'est important que biso nyonso nde tozali to partager yango po ete bato nyonso bakoka kolanda. Alléluia. Nalingi tolobela sur l'hygiène corporelle. Peut-être tokoki se poser des questions. Est-ce que la Bible nous parle de l'hygiène corporelle?
peut-être okoki komi tuna soki nzambe pe ayebi sur le corps. Mais la Bible que tout commence par le spirituel. Parce que nous se bandi na molimo. Soki molimo na yo eza propre. Soki molimo na yo eza kolanda ba principe ya nzambe. Bien aimé, cela va refléter l'extérieur. Et on a lelo sur ce qui concerne l'hygiène corporelle. Ezali soin ya nzoto, eza propreté ya nzoto. Mais avant que propreté wana ebima libanda, ezo banda na kati na mutu. Et on a lingito verset moko na 2 Corinthiens chapitre 7. Yango toko bande anango ti tokoyeba ko silisa message na biso oyo sur l'hygiène corporelle. Bible robi na biso na 2 Corinthiens chapitre 2. Soki maman Pauline a kosala lecture yango ekozala malamu comme ça mutu nyonso a saisir pensée oyo tolingi to partager lelo. Ah d'accord. Alors na 2 Corinthiens chapitre 2 chapitre 2 plutôt chapitre 7, 2 Corinthiens 7. « 2 Corinthiens 7, premier verset, et le binabiso, ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute sueur de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. » Amen, amen. De ton Nzambe, en lobela biso déjà awa, alobi, ayant donc de telles promesses, tous ba promesses bien aimé, oyo to zwa epai na Nzambe. Mais Nzambe ce quoi bengi biso ba bien aimé na ye, pour être ba promesse wana s'accomplir, Nzambe azolobela biso ete tous à la purifier de toute sueur de la chair. De ce balobi, les sueurs de la chair, azolobela na nzoto. Amen. Balobi nzoto, yango Nzambe azolobela biso alobi ete mobali akotika mwasi na ye, akotika plutôt baboti na ye, akokangama na mwasi na ye pe bakokoma eloko moko, une seule chair. Quand on parle d'une seule chair, on voit d'un seul corps. Et dans ce corps-là, Dieu en a aussi besoin. Le corps, Dieu a besoin que le corps soit nettoyé, que le corps aussi soit lavé. Yaman le bien été, biso, tous à la purifier de toute sueur de la chair et de l'esprit. Quand on se sueur et la chair, et l'inko le bapeke, Nzambe alingete biso atake batu tozala tango nyonso na bonne santé. Nzambe alingi tozala na vie moko oyo ezali longue, vie oyo eza satisfaisante liboso na biso. Donc Nzambe alingi to umela na ba vie oyo apesi biso. Mais tango biso toko umela na vie oyo apesi biso, alingi te à travers wana biso tozala propre liboso na ye. Ndenge na lobaki toko banda na spirituel, la propreté d'abord, on Nzamba olobela biso ya propreté ya corps, ya biso en tant que batu, après ya esprit. Donc il a corps na biso esengeli tout éliminer. Biloko nyonso oyo ko écarter biso na voie ya Nzambe. Biloko nyonso oyo eza raisonnable te liboso na Nzambe. Nzambe alingete tozala écarter na yango. Donc tant azoloba tozala purifier de toute sueur de la chair, alobi to rejeter ba mauvaise habitude. Alléluia. Ko rejeter ba nyonso ya mabe oyo ezo salir nzoto na biso. Ko finga ezo salir nzoto na biso. Bible lobi na biso munoko oyo ezokumisa Nzambe yango lisusu ezofinga bato. Donc tango yo ezofinga nzoto na yo ezozala salut. Donc Nzambe alingete tolinga ko salir nzoto na biso te, mais même tango ozo fumer, donc ozo mela cigarette, tango ozo mela alcool, boisson nyonso eza alcoolique, bien aimé, eza digne te liboso na Nzambe. Nzambe moko alobango alobi la prostitution
et le vin balobi fait perdre l'essence yango tozali komona na ntango tobandaki na kokola tomona papa moko boye awuti na balabala na bango azoya na balabala na bango mpo azonga akota na ndako na ye omona papa moko boye azotrebiche mpo na nini ase alangwe donc bato nyonso bakokozala bazose moke na ye akosumuka paske akofinga bato mingi baosalir banzoto na bango na badrogue baosalir banzoto na bango na prostitution bato mingi bazosalir banzoto na bango na kotonga ozosalir nzoto na kosala eloko eza volonté ya nzambe te oyo eza propre volonté na yo bien aimé nzambe alingi ete tolongola riske wana ekomema biso kati na kufa me nzambe alingi ete toyeba kozala baoyo bakoyeba korespecte liloba na nzambe po ete liloba oyo ya nzambe ezala sezi kati na biso mpe epesa biso makasi ya kovouloir prospérer liboso na nzambe totangi lisusu na plutôt na Marc chapitre 12 tozoya po tokota na but vraiment ya sujet na biso na Marc chapitre 12 à partir ya verset 30, Bible lobi boye, na verset 30, gloire au Seigneur, alléluia. Bible lobi, et tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée. Tu aimes de toute ta force. Voici le second, alléluia. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Oh, gloire au Seigneur. Il n'y a pas d'autre commandement plus grand que cela. Le scribe lui dit, bien maître, tu as dit avec vérité que Dieu est unique et il n'en a point d'autre que lui. Et il aime dans son cœur et dans ton esprit. Amen, amen. Donc, tant que nzambe na motema na biso mobimba, alors tokolinga pe ke nzoto na biso ezala malamu po ete nzambe apprendre plaisir na yango po ete na nzoto na biso tokoka kokumisa nzambe wana. Yango bazoloba biso ke senge na biso tolinga nzambe. Mutu oyo alingi nzambe na motema na ye mobimba, na makasi na ye, na molimo na ye, akozala pe mutu oyo akoyeba kosala kotambola na principe ya nzambe kosala volonté ya nzambe akoyeba pe ete kopermettre ete nzoto na ye ekufa na yango enfin ete molimo ezwa esika parce que soki molimo ezwi esika na nzoto na mutu yango wana tozomona ke mutu azoprospere mutu azobanga nzambe mutu azotosa nzambe mutu azosala volonté ya nzambe po ete biso tokóma na kosala volonté ya nzambe mpe tozala propre na bomoto na biso mpe na molimo na biso esengeli d'abord tocraindre nzambe alleluya soki tokocraindre nzambe nde tokozala baoyo bakoplaire ye yango na Colossiens 3 à partir ya verset 5 balobi na biso faites donc mourir ce qui est dans vos membres de eloko nyonso oyo ezali posa na biso nyonso oyo eza kati na biso na nzoto na biso dans nos membres bien-aimés eza terrestre et puis balobi to faire mourir nyonso wana eza débauche eza pureté oyo nyonso eza jalousie nyonso eza bapassion ya bomoto nyonso eza convoitise ya moto oyo eza désir de la chair la cupidité posa ya mbongo nyonso wana nzambe azoloba to faire mourir yango tout ce qui est idolâtrie nzambe alobi c'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion. C'est ainsi que vous marchiez autrefois. Bien-aimés, écoutez bien. Autrefois, tant que vous avez nzambe te, tu as autant de désir na biso. Tu as aussi la volonté en nzambe te. Tu as kotosa mungongo na nzambe te. Nyonso twanai kosala ngo parce que biso tolingi mais nzambe azoloba biso sina pokwa na lelo que to faire mourir oyo nyonso eza désir de la chair to faire mourir oyo nyonso twanai kosala autrefois parce que nzambe nde moto abengi biso autrefois nous vivions dans les péchés autrefois nzoto na biso ezalaki salité mutu nyonso bandai kotombe peut-être na débauche na fornication na kindumba na adultère mutu nyonso azalaki
kosala mabe, kofinga, koswana, kotonga, kokosa. Mais nzambe alobi na biso to faire mourir ba œuvre nyonso wana ya chair oyo ezo faire péché biso ezala mort oyo te colère ya nzambe ezala likolo na biso te. La calomnie, des problèmes qui évoquent et qui pourraient sortir de notre bouche. Nzamba lingito renoncer na yango. Alobi na biso ete ne mentez pas les uns les autres, vous en étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, ayant revêtu l'homme nouveau. Amen, amen. Amen. Gloire soit à l'Éternel. Yango ezalaki introduction na ngai po na teme na biso o toza na yango. Yango wana nalingi vraiment sikoyo natika parole epai ya mama après toko continuer na biso par rapport ya sujet o biso tozo lobela. Mais posa na ngai ezali na mutu nyonso ayeba po ete atambola na propriété ya corps esengeli abongisa nanu molimo na ye. Osengeli o craindre nzambe mutu nyonso o craindre nzambe akolinga te ke loko ya salite ezala kati na ye. Mama Pauline natikeli yo parole soki mpe bakestion ezali tozo pose bakestion même yo ozolanda biso soki oza na question par rapport ya thème na biso komela biso yango. Mama Pauline oyo azomona bato nyonso baza na ligne azonote bakestion wana mpe na grâce ya nzambe tokoluka korépondre. Amen. Amen. Vraiment, na yebi ke beko nzo so na kuta mama na yebi so mama zo ko mai malamu. Oui. Et donc maman na linyo fungu na biso tango ko ba hygiène. Tant tozoloba hygiène corporelle, yango nazoloba eloko nyonso ebandi na spirituel. De toti ko expliquer déjà po yo ozala propre corporellement esengeli molimo na yo ezala nano propre. De hygiène corporelle na physiquement boye, je vais parler physiquement de l'hygiène corporelle. Tant balbi hygiène corporelle ezotalisa biso mutu oyo alamuki na tongo tolalaki tolamuki na tongo ezaka na bato mosusu batangaka soi na kolala po émission na biso eza sans tabou mama Pauline. Eza bato mosusu batangisaka soi na kolala ntango alamuki azolamuka nao babengi na lingala masebe alamuki na masebe na ye munoko nyonso pembe po soi ebimaki na butu. Eza bato mosusu balamukaka na bapoti na miso eza propreté. Eza na bato mosusu balamukaka peut-être nakokende na toilette na butu na pongi ozalaki nango peut-être omisubelaki oza solo. Mais eza na bato mosusu ndenge alamukeli ndenge akokendele na cuisine ndenge peut-être akobima kokende kozwa balettre na boîte aux lettres ndenge peut-être akoki mpe kobima ke mpe ntina magasin. Mama osi omona nga na sina mona ozoswa na mutu abrose nanu te mais aye abimi déjà. Donc eloko wana ezali salité. Donc tant tolobi hygiène corporelle esengeli ete oyeba komi lengela na nzoto na yo. Tango yo lamuki ozwi temps na yo osokoli obongami bien obongisi nzoto na yo. Soki parfum ezali mpona nini otia parfum soki mpe eza te okoki kofabrike yango mpe yo moko na émission oyo nde tosala tokokende nango ntina kolakisa lolenge nini okoki kozwa biloko oyo ya propre ya naturel oyo okoki koutilize mpo opesa solo te. Parce que nde tomonaka bato mosusu oyo bazangi hygiène corporelle bapesaka solo. Au moins mutu mosusu akoki kozala pembeni na yo epesi mposa kokima. Eza bato mosusu omona apusanaka pembeni na yo mbala moko kokoloba te yo moko opusani mosika na ye. Pourquoi? Parce que mutu wana azodégage. Parce que nzoto na biso
epesaka air moko edegasaka chaleur na chaleur wana moto azorespirer ntango moto azotranspire plutôt ntango moto azotranspire eza na motoki ezobima motoki wana ezalaka soin te eza solo ya malasi te motoki wana eza solo ya nzoto bana na nzambe epesaka solo eza solo ya nzoto epuis ntango yo atanke mwana nzambe mpo toolobela par rapport à la parole mpe toolobela par rapport ya vie sociale ntango moto ayebisi yo ke ozopesa solo to oza propre te eza nango likambo osilika te eza kaka yo moko fo mitala na yo moko mitala oyobi ke le mosusu ya solo mpe nazopesa solo tika na milengela soit oke kosokola nazoyeba ntango tookola bamama baoloba na biso ke mwana mwasi asokolaka 3 fois osokoli na ntongo ntango olamuki le mosusu okobima te osalaki mosala ntango okosisa mosala osokoli kobima bongo te soki okobima le mosusu otangaka na après-midi oke na yo place ntango okozonga otambolaki peut-être oyambanaki na bato obetaki peut-être nzango obetaki bale lokola ngai bomwana na ngai sara ngai na bana kobeta mingi bale nakoli lokola mwana mobale alors obetaki bale okimaki mbangu ntango okozonga avant okeye na mbeto il faut sokola soki osokoli te nzoto epesaka solo donc yango wana hygiène corporelle ezali le contraire ya salité amen amen donc mutu oyo aza sale esengeli aluka hygiène corporelle soki nzoto na yo oluki hygiène corporelle alors wana okotambola sikoyo na propreté oyo nzambe aosengela biso propreté alobi to se débarrasser na suir de la chair la souris de la chair et de l'esprit. Donc, suir ya esprit eza mabe, suir ya chair pe eza mabe. Donc, c'est tout se débarrasser nango. Donc, yango ana peut-être na peut-être ceux qui na répondre vraiment clair et pas ya maman. Répondre bien maman, nous ezali esalaki moto nyonso eza normal alors nini oyo bakomisala koki wana ezala solo te ezala salite ebandi na mokolo eti liboso petit partout elamba mbene nini bakozala te okite basiko ya mitoki ya d'accord. Alors, sala, Bible la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Tout ce monde, nature ils ont enseigné biso, mayele o nzamba pese pas bato basali ba déodorant, bato basali ba parfum. Donc, nzoto ya mutu ndenge mama alobi, nzoto ya mutu nyonso a transpiraka. Eza nzoto, eza ndenge nzamba sala. Mutu nyonso a transpiration wana soki etondi yo na nzoto esengeli na yo oyebaka ke naza mutu moko le mosusu natokaka mingi loko otokaka mingi soki osisi ben na yo esengeli ozala swat nalobaki ake tokolakisa bastuce mosusu na bemission mosusu tokosala ezala na émission mosusu tokosala mpe voir meme na kote na ngai tokolakisa bastuce mosusu oyo moto akoki kosala mpo okamuflaka motoki wana okamufle baodeur oyo ya nzoto donc solo oyo ya nzoto okamufle yango toza na bacitron ezali eza biloko moko naturel citron ezali okozwa citron opresse yango mai wana ete soki osilisi eza meme kaka okati citron na katikati okamati otie bien na se ya mapeko otie bien et puis comment je peux dire raser aussi se raser olongoli bapoil ya nzoto olongoli ntango ozose raser wana olongoli yango olongoli okamati citron otie
tant au citron, voire même aloe vera, voire même nini bicarbonate ezali okosomba bicarbonate ça coûte moins cher. Et ça moins cher dans le magasin. Au cas où bicarbonate ya pamba, lutu moko kaka ya bicarbonate. Toko sala yango pe na bemission na biso poto la kisa lo lenge ni toko sa parce que Bible solo ba na biso et toute écriture est inspirée en Nzambe, est utile pour être mutoise à la propre à toute bonne œuvre. Donc tozwa kaka bicarbonate ya pamba lutu moko ya bicarbonate osangisi ona mai muke obaloli et comme lokola moi pâte moko épaisse ne pâte wana okamati opakoli bien na se ya sel na yo opakoli pâte wana etikali bien jus vraiment na kati na yo après ko se doucher tout comme ko se doucher parce que ebunga kezate ke etika lokola otie poudre te opakoli yango bien ozwi déodorant na yo otlandisi lisusu likolo soko bimi ekoevite yo otranspire mingi okoevite yo lisusu opesa odeur ya nzoto donc odeur wana nde eloko eza ya motuya eza nde odeur parce que moto akokotranspire mais soki odeur ebandi kobima egenaka ekozene yo moko mpe ekozene bato nyonso bakozala na entourage na yo donc eza na baparfum oyo mpo kokotambolaka yango na saki na yo soki omoni kozalaka moto oyo ozotranspire mingi ozosomba mpe baserviette humide parfume ezali serviette humide ozotambola nango soki moko ozose sentir bien te oke ata place moko na batoilette publique même ezali soki osalaka oke na vestiaire na yo ozwi serviette na yo humide eza baserviette parfume olongoli bilamba opanose bien plutôt nettoyer bien baisselle na yo tant yo ko nettoyer tu auras une bonne odeur donc c'est vraiment important nde mutu oyo azo sentir ka se transpirera mingi atambolaka nango na opesa exemple ya nga moko ntango nazalaki nano kobota nga naboti mibali mingi. Alors à chaque fois nazalaki na zemi nana ko sentir mususu nazo sentir solo moko makasi kati na ngai biso ya mususu loto bana obenga ngo solo antaba mo solo antaba na obenga ba odeur wana bongo dozo sentir solo moko makasi. Alors ce que je faisais nana ko tamba na ba serviette na ngande na otolo ba serviette humide nazwi ba serviette wana soki mususu na peut-être ngamo na sentir yango bato baosentir yango te me ngambo na osentir yango me na nga moko il faut nazala prudente donc nakokozwa yango nazwi yango ma nazo se nettoyer à chaque fois mpo nazala na une bonne odeur donc babiloko wana eza ebele oyo même na bamagasin ezali donc moto nyonso azose sentir qu'à chaque fois bato bakimaka ye parce que azosentir mauvais esengeli osomba baserviette osomba bacitron oyo utilize bacitron utilize bicarbonate utilize aloe vera nyonso wana eza vraiment bien ezocamoufle baodeur po ete osentir baodeur mabe te. Aloe vera eza kaka obataka nini œuf ozwi yango otie mpe na se ya masansamba ndongi balobaka na lingala soki masansambala soki nde nini otie na basele na yo otie aloe vera ovandi nango moke apres ose douche ntango ose douche yango mpe ekoevite ke otranspire mingi. Sikoyo olobi bien que non kuna kuevite basolo wana esengeli ezali atazosala biloko wana baza
sikoyo soki solo wana ezosila ka te malgré nyonso ozosala ezosila te parce que oyo na oloba bamédecin mpe baloba yango bapesa mpe bameme conseil eza na biloko nyonso nalobi eza na badrogerie eza na bapharmacie eza na bamagasin oyo bato bazosala me ntango ozomona ke solo wana ya nzoto ya yo ezozala kaka de plus en plus makasi alors ndenge na ote koloba awa nzambe abi fo tote débarrasse na basure de la chair alleluya po ete esprit na biso ezala bien donc il faut kokota sikoyo na spirituel parce que eza na bato mosusu solo oyo azopesa ya nzoto mais eza solo moko peut-être eza envoûtement ezali possession moko mutu aza na yango donc partout ya kokende place nyonso akoleka bato bayokaki kaka solo ata asokoli ndenge nini ata atie parfum ndenge nini akodégage kaka solo wana donc soki ozomona ke solo wana ezosila yo te alors luka ke oluka délivrance parce que basolo mosusu ezalaka na nzoto ya moto moto azodégage ezali la haine haine oyo moto aza na yango kati na ye soki oza na haine kati na yo ozalaka moto moko colérique kati na yo oza moto olingi koenvouloir bato alors la haine ekomaka amertume na motu mpe l'amertume edégageaka solo ya mabe soki motu kati na ye aza propre te on a dit ke tobandi na on a koprépare bato ke molimo na yo il faut ezala propre molimo na yo ifo ezala propre liboso ya nzambe soki molimo na yo oza purifié te à ton intérieur bien aimé sache-le que ton extérieur aussi ne sera pas purifié donc tout le monde a bato mosusu azo dégager solo ya mabe à cause de la haine à cause de l'amertume oyo aza na yango na opesa exemple nakendaka une fois na Allemagne na salaki réunion moko ya ba mama na Allemagne nazoteya je parlais aussi sur l'hygiène corporelle ya basi alors moi ce moko azalaki nazoyokanga et puis na parlaki sur que moi si mosusu omona ntango yokende kolala esengeli osokola parce que eza na bamama mosusu ndenge alambelaki ndenge asilisi na ye lokola aza fatigue ake na ye mpe amibwaki na mbeto ntango papa koya basolo na ya babiloko bacuisine olambelaki eza dégage papa mpe autaki mosala aye olia mpe akota na douche alingi mpe kokota na douche mpe ale na ye atie makolo na mesa alali pongi ti mama oya kolamusa ye ela kolala ekoki lobi okende kosala apense pa na kosokola alors ndenge okende kolala wana salite wana oyo ya journée mobimba azalaki na yango motoki wana azalaki na yango bilamba oyo alataki motoki oyo etokaki ye na bilamba etikali ye na nzoto donc ye aza na odeur wana kati na ye me ayebi yango te mwasi na ye akosentir yango epuis ntango kosentir yango peut-être ntango koloba moto akosepela te donc mama wana azalaki na odeur moko bandeki kobimisa ya makasi alors ntango nga na oteya nde kaka tozalaka tozoteya oyebi te molimo mosantu moto alobaka donc mama wana alobi ke ntango nga nazolobaka ndenge ezalaka ozoloba ozopointe mosapi ye alobi mosapi na ngai banda kokende kaka epa na ye ntango tosisi aye kotrouve nga abi mama mateya na yo oteyeli kaka ngabi mpo na nyabi parce que mosapi na ngo nazomona yango lokola eza kaka na liboso elongi na nga alobi bon pourquoi peut-être nzambe asoli na yo problème nini ayebisi nga alobi na nga mama ndenge naza awa ngai nasi na longwa na mbeto na ngai kala nakoma kolala na chambre ya bana parce que mobali na nga ayokanga ka solo mikolo nyonso kaka yo ozopesa solo mikolo nyonso nga nayebisi ye opesa solo ndeni estce ntango yo olala kosokola mama nasokolaka natiaka parfum mais ayokanga ka solo yo nga namona nga bino parce que il y a 2 ans nayokaki ke abimaka na mwasi moko alors c'est sûr lokola ayokaki solo ya mwasi wana akomaka kokangama na solo ya mwasi na ngai sikoyo azosupporte solo na nga te yango wana mpe nga mpe nalobaki na longwe na mbeto nayebisi nga bi mama toza mpe na odeur ya nzoto odeur
odeur ya nzoto ezali. Peut-être solo ya bana koyoko tuna ki ete solo ya nini. Solo ya nzoto ezali. Solo ya lisumu ezali. Solo oyo odeur ya nzambe ezali. Est-ce que otuna ki ye odeur nini oyo azoyoka? Onga na yebisaki ye kaka lokola kaka bimaki na mwasi wana alors c'est que asepelaki na parfum mwasi wana yango nga komo yoka nga solo. Na yebisi ye ma sœur soki ebandi kala ndenge olobi na ngai ça fait 2 ans alors eza su solo ya nzoto te ekomi solo mosusu. Na yebisi ye ezwa bakiti tovanda tovandi nakomi kotuna ye na foyer na bino boya ndenge nini est-ce que bozalaki na problème na mobali boye na boye place ani koyebisa ngao mama ngai nde naza na jamais nakokolimbisa ye parce qu'il y a 2 ans abimaka na sœur moko sœur yango na yebi ye na tuna ye te me namona bango namona mobali na ngai azobima na hotel na sœur wana alors ngai nalobaki jamais na kolimbisa nde kaka na longo ete kozalaka wana azofanda libala mpo na bana. Naebisenga abi mama alors c'est l'odeur de manque de pardon. O eza kati na yo. Eza amertume, eza haine. O yo zanango envers mobali na yo, yango zo dégager solo wana. Abi nanga oh mama. Kanda epesaka solo ngabi oui epesaka solo. Abi na sala ni na ise limbisa mobali na yo. Kende vandisa ye solo na ye, limbisa ye bobonde l'ensemble. Omona abando yoko sous solo wana te. Sœur akei une semaine après nga nazonga ina nga sœur abengi nga abi mama ozalaki na raison nanga na papa to yokani banda pe nazonga na chambre papa yoka sous solo wana te naza su na solo wana te nga moko pe nazwi kimia naza su na colère te. Ozomona donc basolo mosusu ntango ozomona ezokangama na yo na nzoto esengeli na yo oyeba ke okota siko na mozindo oyeba eloko nini ezosala ke naza bato bayoka nga solo oyo eloko nini ezosala parce que yana bato mingi badégagera basolo mosusu eza solo ya manque de pardon parce qu'il ne sait pas pardonner yango wana opesa solo eza bato mosusu meme munoko na ye soki ka afongoli munoko okoko supporte te. Tango azoloba munoko ezopesa solo makasi ata asali modeli nini o azwi balikidi ya brossage azwi soki nini ata ogargarize na yo ndenge nini okokama yo moko kobima ozoba me na gargarizaki ti ndenge nini munoko nange ezaka solo. C'est parce que il y a un problème intérieur. Amen, amen. Il y a un problème intérieur. Oh non, ne zoa mi solution te. Problème en effet zoa ma solution pour être yo ozala libéré. Na yoka yongi choix après ça témoignage moko a bongo. Alobi moi si moko bazo bonde la boy moi sona ake na prière. Alobi munoko nange zalaka solo partout na zalaka nazo comprendre te na kina ba médecin nyonso mais na comprendre te. Yango ba yebisinga que Dieu peut faire quelque chose na ye. Nzamba yebisi mosal na mbala moko abina ye dit là de pardonner. Aïbissé, madame, pardonne. Abina pardonner, je te dis seulement de pardonner. Dieu me dit de te dire de pardonner. Si abandi ko moi ça m'a commis ko bonde là, mosel na nzamba aïbissé alobina ye, Dieu me dit que tu dois pardonner ta belle-mère. Abandi la lobi jamais repardonner na ye, moto nyonso na mukili mais sauf sa belle-mère. Pourquoi? Parce que sa belle-mère a torturé mingi na libala na ye, yena mobali na ye, maman wana banako linga ete, alors e boti sa qui est amertume. Solo wana oye banako bimana munoko na ye, ezalai kaka solo ya amertume. Et on a lobby, tant oso sentir que malgré nyonso sali, ezo sali l'autre côté, alors va dans la profondeur. Luka délivrance. Eza makamusus peto sala oyo yebite. Mais Nzambe nde ako rappeler yo. Tant que moi soana lobai que je pardonne à ma belle-mère, voici elle était complètement guérie. À l'instant même elle était guérie. Ba lobi batu nyonso basaka ba komo kumisa moko moi ça komo sota komo ganga parce que batu nyonso ba sentir vraiment que non odeur wane kei. Donc mutu oyo azomona ke
asantaka toujours odeur wana elongwaka te ata tie parfum ata sokoli ndenge nini ata akataka kaka toujours bapoile na ye mais odeur wana ezosila te va dans la profondeur. Amen. Mama bebe loko moko papa uchi musala ya bata tena kwa ye wana lingi mapete service ya mwa pungi kwa mtaka kwa kalani na ya ni atene kulala sikuwa yote mmoja ya kwa ni sala ni kwa nani mai nani kusukuma mmoja ya kwa sikuwa tout le monde a oublié que ça peut être moi voilà je dis ça à la limite bataille voilà mais c'est insupportable na kawana il faut aussi prier parce que ça peut la batu mingi ba divorcer na ebe ça la batu mingi ba divorcer a divorcer parce que mobile na linga kosokola te. Effectivement ezaka na batata mususu balinga mai te ezaka batata mususu balingi mai ata muke te balingi mai te alingi kosokola te mpona yenga na yebi ser moko kala vraiment kala peut-être seleki mpe ba 10 ans ayebisi ngai ke à chaque fois mobile nazalaki opesa solo au moins ayebisi yo ke o chéri ozopesa somo ake na douche o ake sokola nzoka afongoli ne robinet mai ezoleka na baignoire me ye azosokola te asika lavete apangwisa ye o chéri maintenant asopisopi baparfum mais soki osokoli nzoto te atotie parfum nde misolo wana ebobima misolo wana ekobima sikoyo eza na bamama oyo ozomona ke papa alinga mai te mama nangi napesa conseil soki omoni ma ke papa alinga mai te okoki oakompagne ye na douche. Amen. Amen. Okoki oakompagne ye na douche eza mabe te ngai nalobaka papa aza mwana no ya liboso parce que avant yo bota bobalanaki na papa bozalaki na ye peut-être ozwaki zemi kanga mokolo wana bokendeki na nuit de noces ozwaki zemi mais zemi wana mwana nabimaki mbala moko te asalaki 9 mois après sikoyo na 9 mois wana yo bana osani yo moto bana okipe papa ti yo moto osoka bilamba na ye yo moto olambela ye yo moto osala ye basoin peut-être ya makolo ya manzaka nyonso ezalaka yo sikoyo aya mwana ye okoki oakompagne na douche te mama okoki mpe koakompagne ye soki oyebi papa alingaka mai te akompagne na douce parce que bazali eza mpe na basi mosusu balingaka mpe osokola te bazali eza na basi mosusu balobi ko médecin baki nasokolaka 3 fois na semaine bazali bien aimé accompagne papa na douche akoti na baignoire to na douche so boza na douche akoti ozwi mwa linuka ozwi mwa savon osali ye plaisir wana comme ça wana ozocreye su bolingo ozocreye su bolingo so alingi te osokola ye parce que aza mwana moke te alors bandaka obondela mpo na ye mwasi mayele balobi atongaka ndako na ye alors banda obondela mpo na ye banda kokonseye ye ke solo ya nzoto ezala mabe dialogue eza important vandisa ye solola na ye yebisa ye ke soki na oloba no parce que nzambe ayebisi ngai mwasi nazali une aide mpo na yo alors en tant que aide yango nazoyebisa yo ngai aide na yo moto nazoloba no boye mpo soki ngai nalobi yango te nani so aoyebiso bato baoketonga yo bato baolobelo te alors ngai nde mwasi na yo naoyebisa yo ke ozopesa solo mabe kende kosokola yo moko mpe mama obandi kosokipe na bilamba na ye mosusu mpe omona batata mosusu ozalaka alati elamba alati yango lelo yango kaka kolata su lobi omona ekosala na semaine alati yango mpe 4 fois 5 fois mais esi epesi solo emsi moko aotoka te mais bilamba na ye ezopesa solo eza na batata mosusu mpe pyjama na yo une semaine olataka pyjama moko wana mama une semaine papa azaka na pyjama wana akochange pyjama te pyjama lelo olali lobi olamuki nango epesa solo
ozomona donc yo ntango okoma sentir basolo wana vandisa ye soki aza motu makasi alingi koyoka te to alingaka mai te solola na ye yebisa ye ke mai ezali eau de vie. Amen, amen. soki ateke na kosokola akomela mai yango na komela ntango akolia. En tout cas, ngomba za mama yebiso malamu kuliko balikamba uzana muninga kanga zoloba buni mususu epesa raso uzana mwasi munoko solo uzana mobali munoko solo eza insupportable na munga même ça surtout l'église oyo obaluka nekokanga ezokuta boezokuta boeoloba nini lolenge wana mpenza kasi omona mwasi kamoko asali makillage mpenza alati kitoko mosuka mobali kitoko sikoyo baodeur wana mosusu mpe ezalaka maladi mosusu mpe eza maladi wana peut-être ya na kade yango nangai naloba ke minoko mosusu mwa ya motu mosusu ezale mosusu eza maladi yango wana ezosala ke azodégage yango donc il faut que n'est pas médecin bapese bakisi mpo esokola intérieur na ye mpo abanda kodégage une bonne haleine devant bato eza mpe na bamisusu oyo azopesa monoko solo parce que azobrose bien te azobrose bien te soki akeka mpona kobrose tomonaka le mosusu bana omwa mutu akokendaki abrose ka mbangu mbangu mpona nini aza na nzala efwake lolia omwa pele mosusu ake ale abrose te apres kolia lokola ase atikali na gu wana abimi mpe ka abongo sans kobrose mosusu mwa akose rapele na balabala nabosani kobrose siko moto andenge nabosani kobrose akozala dega vis-à-vis na moninga na ye effectivement voir même l'église tomona yango moto avandi soki alobi na yo dongi okoka soki kotelema te ozobanga na kotelema mpo oyebi kaka ke frère na nga to sere na nga akomprendre na kimi ye alors ke baoteya biso bolingo na nzambe elingi koyeba teke na supporte sali te alleluya bolingo na nzambe elingi ezotalisa biso lolenge meme ya koede moninga lokola émission oyo tozosala eza mpo toede baoyo baokutama na ka wana baoyo baza na ka wana c'est vrai que ça peut arriver okoloba peut-être que non nga mpe na sina yoka yo monoko solo ça peut arriver mais ezala habitude te parce que ezalaka mosusu omona ovandi longtemps ovandi yango baloba na biso ntango moto akufaka eloko ebandaka kopola liboso eza monoko ntango ovandi ozoloba te monoko na yo ekopesa solo donc il faut vraiment koyeba ke ntango yo ozotelema ozokinga mpo obima brose bien osisi kolia brose lolemo parce que bato mosusu bayebaka ki babrosaka minu tobrosaka minu te motu soki koya brose mpe tomona yango ngai amona yango na bavoyage namona bavoyage nzambe asali nga grâce ke natamboli mingi mais okomona ntango natongwana tokokoma quelque part biso nyonso na toilette tokomi bato nyonso babimisi biso babrose na bango mais omona bato baobrosika mina sisi atieso asilisi esili nabosani ke ifo lolemo lisusu ifo kobrose yango eza makambo mingi peut-être tokoki koteyaka tozolobela mutu peut-être akoloba ke bazoloba biso makambo oyo bakanisi nini ke biso toza propre te bango to baza propre te ça arrive bien aimé eza bato mosusu likambo mosusu ayebi yango te ayebi yango vraiment te ayebi te alors il faut vraiment koede ye comment il faut brosser comment il faut faire même pièce moko ezalaka ya kosokola lolemo
ozima pièce ozo nika lolem parce que dans to liaka biloko nyonso ezokanga biso na monoko biloko wana babi ezokende na verset yango tuna bongusaki verset moko tolobaki awa yanga napesa awa totanga na moke mama na nini totanga na Marc chapitre 7 gloire à Dieu. Marc chapitre 7. C'est un verset 18, si je ne me trompe pas. C'est un verset 18. Marc chapitre 7, on a verset 18. Bible dit, Jésus leur dit, vous aussi vous êtes donc sans intelligence. Ne comprenez pas que rien de ce qui dit dehors entre dans l'homme. Rien de ce que dit dehors entre dans l'homme. Ne peut le suyer, car cela n'entre pas dans son cœur, mais dans son ventre. Puis ça va, alléluia, puis ça va dans les lieux secrets qui purifient tous les aliments. Il dit encore, ce qui sort de l'homme, c'est ce qui suit l'homme, car c'est du dedans, c'est du cœur de l'homme que sortent de mauvaises pensées, les adultères, les débauches, les meurtres, le vol, les cupidités, la méchanceté, la fraude, le dérèglement, les regards envier, la calomnie, l'orgueil, la folie, toutes ces choses mauvaises sortent du dedans et suivent l'homme. Amen, amen. Donc, verset la biso ya base, ezalaki na Marc, totangaki na 2 Corinthiens 7. O bazo lo ba biso ke, et c'est vrai que ça la purifier de toute suire de la chair. Tant balobi chair eza nzoto et puis na nzoto tozala ba membre oyo biso sengeli na biso to débarrasser na mabe wana na suire wana na odeur wana eza la chair eza dans la chair et de l'esprit. Alléluia. Yango toti kotanga ababi ke oyo ezosuye mutu ezowuta libanda te ezowuta na kati. Amen, amen. De temps mutu azolia, biloko ya azolia ezotika na lolemo na ezotika na minu na ezokota partout. C'est comme ça que yo brosser bien te, alors salité wana ekobima, salité wana ekobota solo. To mona na biso moko to vandi awa to yebi, to mona na biso moko mona au poubelle, de to boaka poubelle. So boaki poubelle ya biloko akolia. Soko tia poubelle oka biso na Suisse to triaka ba poubelle. Toza ba 4 seaux, ba 5 seaux partout tozo trier papier, paille, sachet, paille, ba carton et paille, biloko mosusu ba verre, ba manzanza, nyonso tozo trier. Oyo pe ba bengi ordure, nyonso oza trier. Mais ba sachet peut-être si on boit qui sachet, oh, qui sauce, qui poisson, on boit qui peut-être ou millions et on peut ça solo. Mais bah sachet, bah carton, bah nine et puis à soloté. Mais ce qui dégage beaucoup, c'est les ordures. Biloko oyako lia. Yamana tam mutazo lia. Biloko côté na minu. Biloko etika na lolemo. Alléluia. Yamone sengeli na mutu po ete munoko na yo est dégagé solo ya mabete et sengeli o brosser malam parce que c'est du dedans ezo uta na kati babi yangona mtezo suye mutu parce que yo o lobby solo an ezo bima et suir nanu yo moko et pezo suir muninga za gêné na koyoka solo wana. Alléluia. Aza gêné na koyoka solo wana. Balobi oyo ezokota na kati ya mutu. Ya one mutu ezo suyer. L'homme ne peut le suyer. Alléluia. Amen. Car cela n'entre pas dans son cœur. Ezokena motema no tezo suka la munoko. Amen, amen. Et kena motema te sengeli na biso to comprendre loko wana. Oh mususu balobi ete
balobi, car cela n'entre pas dans son cœur, mais dans son ventre. Et puis ça va dans les lieux secrets qui purifient tous les aliments. Avant biloko anekende dans un lieu secret, oh personne okende ko bimiselango ailleurs parce que après ko bima solo wana na munoko, et on te mona remona mutu mususu ake même na toilette maman Pauline. Tanga ko bima na toilette okwasu ko kota kuna te. Et puis on a les mususu, ozo sentir vraiment que solo wana yango petanto anako soana ye, yango wana e banako bima kati na ye. Parce que et wuti na kati ya na nini na ventre na ye na stomac na ye. Alléluia. Donc et loko nyonso bien aimé eza na parole de Dieu. Et loko eza en dehors ya parole eza te. Yango na nzamba zoloba même o ezokota kati na motema na ventre ya mutu ezobimisa solo ya mabe. Alors esengeli ete nyonso wana pe ezala purifier. Et puis, bien que ce qui sort de l'homme, c'est ce qui suit l'homme. Car c'est du dedans, c'est du cœur de l'homme que sortent des mauvaises pensées. Voilà qu'on continue à suivre de l'esprit. Quand on loba, na ba mauvaise pensée, tozo loba ande na loba ki na débit, na ba adultère, ba fornication, méchanceté, cupidité, jalousie. Toutes ces choses, elles ont suivi moto. Mais pour ce qui concerne la bouche, la laine, et sengeli mutu ayebake, et sengeli nangai na brosser bien. Brosser minu na yo, brosser bien, oser malo lem, obimise, oser sous brosse, brosser, oser ata chiclette. Ah, toza awa, partout au bima, ba kiosque zali, partout au tambola, moi ba petit magasin zali, partout bien aimé au coco somba, moi surtout yo maman, yo papa, ceux qui aiment sous papa quand dans magasin, te otindi ata maman, moi ba Hollywood, moi ba chiclette, moi ko zalaka, ya Vicks, ba citrus zali, ya ba menthe ezali, oti ata na sac na yo, ata na poche na yo, toujours faut zalaka nango, ezo pesa yo fraîcheur na monoko. Maman, amen, amen. Amen. Moi, ce qui tourne, il faut reconnaître pas il y a dentiste. Faut que pas un dentiste parce que monsieur ezalaka etikala vraiment longtemps. Faut que pas dentiste pas au sala détartrage ezalaka. Ngape na sala ngo OK au fouti 100 francs basali au détartrage. Ba longoli on appareil ba longoli bien basalté wa ba peso pe mai ozi mai otena mnokotang yo moko boaka yo moko regretter. Oko regretter ba maquillage nyonso yo sala ko bimaka nango. Oko regretter ke nzoka a pas maquillage malgré maquillage na sala nzoka munoko nangeza ka salité boy. Yango na il faut que maman nyonso ayebake il faut ko kendaka na dentiste ko sala ba détartrage eza important. Même papa ozile rendez-vous ko sala détartrage ya minu. Pour être minu et puis ça ka saleté na force à kolia et puis l'homme soupe ça bongo maman qui paye un changement ya brosse et ça mutu mususu bana asomba brosse wana lokola eza électrique a changer en sauté a bosani que même brosse électrique eza na ba pièce de rechange donc brosse na yo au moins 3 semaines et 2 semaines à 3 semaines, on peut changer parce que Batunio c'était ba brossara lolenge moko. Nga mona emso na na chambre, toilette na ngeza juste na côté à chambre nanga. Na ya bana msusu ba chambre ngeza leo mwa ba okena toilette, bazo boso mona komo ganga na to mais nanya mona zo brosser na makasi bongo. Ozo brosser ozo brosser brosse na yo ezo panzana. Brosse ezo panzana. C'est quoi brosse sur ces panzani eza sur une utilité. Eza sur utilité parce que loko est important et sokolaka mino bien, ezali tango brosse eza na bien.
tant brosse eza bien eza vraiment ya kotelema bien ozobrose mino badan nango wana ezokota mpe na badan na yo ezokota ezonettoye mais soki brosse epanzani ekomi lokola brosse ya kosokolela ndako alors moyen mino etela mpe kozala te. tozolobela soin ya nzoto awa eza na sans tabou esikoyo papa ye soki alati oyo ase wana ya soin nzoto ya hygiène corporelle eza na bato ebele bayebika ndenge basala maquillage soki asa atondisi maquillage indécisible oyo elandaka na nsima wana eza problème na ye oyo elandaka na nsima wana eza matali alors benga ndeko ayoka ntango mosusu yo oza na okaka koloba yeezaka salite olumbaka monoko tata wana to mama wana soki etosemaine te aomona te mwa bafoto na se baye esili toyebe deja azokende ne mpe toilette ayebi mpe teke mwana mobali papa asali pipi na ye alati akei mpe na toilette asali mpe na papier ya papier eza bien donc esili mais sanka yeba soki abandi boye azodégage sanka yeba soki alali azodégage surtout koloba nini mpona mwasi moko azosouffrir papa moko azosouffrir baningi bazosouffrir mpona solo wana olati ndenge nini soki ofandi soki olali ebimi solo wana kopesi alors sikoyo wana question eza mpona na nini nde nazalaki na mwa kobongisa wana nayoki vraiment bien te so okorepete question nalobi boye bamizilma bazala so bake na toilette bamilaka mai après babesoin na sango baminetwaye mais sikoyo eza na tata moko bie mama ye déjà soki alati pilote na ye une semaine soki ekokita kolongola mwana mobali azokenda na kilote ne moko wana ayebi te kata azosala pipi amakisi alati kilote na ye asali grand besoin alati mama ye achange kilote na ye eza na moko azosala bapeti besoin na bagrand besoin nyonso elekaka na apamisaka na banda kosoka ya asalaka en tout cas nyonso wana yango kaka tozolobela likambo ya hygiène soki moto aza bacomportement wana aza moto aza propreté ça c'est la santé moto aza propreté alors nde touti koloba ke nzambe azoloba tolongola torejete oyo nyonso ezali suir de la chair esengeli torejete yango parce que soki mutu yo oyebi mama yo moto otambolaka oyebi ke mama oza pele mosusu na bana oyo mpe koyi kopesa mpe conseil ozale mosusu na bato mpe mosusu yo okambaka mais yo moko soki na yo moko propriété wana eza te ekozala difficile mpe baoyo peut-être yo ozolobela bato wana mpe baluka balanda exemple wana na pwana malaki nalobela epai ya mama moko te epai ya papa moko oyo ayebi ke azalaka na batitude wana il faut vraiment kochanger yango parce que soki ozosala bongo oza vraiment même pas
vraiment agréable epai na nzambe. Et puis okozala pe jamais agréable auprès ya bato oyo bazana pe ba oba o suivre yo. Okozala agréable te parce que odeur wana oba oba oyoka e bana ko kimisa bango pene na yo. Ezana bato mino wale mso ozo comprendre te que nazalaka na mutu boye me au moins mutu ngo zalaka na ye me ozo comprendre te que mutu wana yo ozozala na ye ozalaka na ye me soko bengi ye azoya suti akomo kima yo beta okima yo parce que asi aremarke batitude wana epai na yo. Donc wana nyonso ezali ke mutu aza na hygiène te. Donc hygiène